Bokota, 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 ba mama nangai na pesi bino ba bonjour, ba bonsoir, esika nyonso oye kokome rabino, ezali ngai wa bino mama Nick, mama toli ya ba mama. Mama toli ya ba mama aye, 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 afin que to beta sete to solo bandeko nanga. Bandeko nyonso bona posa kolanda mama Nick, so bokoti na YouTube, na tolo bela vi, papi gen, hein, yayo ya gwana. Papi gene tolo bela vie. Bokota na papi gene tolo bela vie bomo na toli ya ba mama ezaka kawana ba video toli ya ba mama na tolo bela vie na kati ya YouTube bande ko pe bwana posa ya kolanda mama Nick partout bozali bande ko nangai. Boko beta pe toli ya ba mama na kati ya YouTube bande ko nanga bose abonné na YouTube toli ya ba mama ezaka kawana. Na ba oyo bolandi ba video na ngai te kokuta mela bino na retard na ba o boza na posa kolanda ba histoire na ngai ba histoire na nga presque mingi na tsaka ngo na Facebook ba o pe bo préféré bolanda ba makamo susu pe ya mike mike eza na YouTube mais na Facebook ezali te eza pe na ba video mingi ba histoire mingi na beta eza nde presque na Facebook mais eza pe na YouTube bande ko na ngai ba mama lelo na yeko beta la bino li solo o yuti koleka na France. Mama Nick lolenga momesa na vana bandana partager ba video nangai. Bongo toku beta kaka basete lolenge ya momesa no. Lolenga Tolo bela vi. Papi gene. Yayo ya mwana tolo bela vi. Ba oyo boza na posa ya ko soutenir. Fondation na biso eza na RDC lolenga momesa no. Fondation ya bana na biso barfelin. Fondation na biso ya ba mama na biso ba veve ndeko oyo nzamba ko touche yo wana poso soutenir atana 5 francs atana 10 francs pona bona pona Noël pardon pona Noël olenga mo mesanto sala rabana bali atalo so ba melata secret ndeko ozali obligé te oyo nyo so mona motema na yo touche o contacter mama Nick. Mama Nick ako pesa ba coordonner lolenga nini oyo ko ko sala afin que tosunga lolenge kaka tosalaka hein to sepelisa ta bana ateza nango chaque fois te ata to salaka ata deux fois ata une fois omona bana ba sepela bali ata e ko sala bien po liboso na ko sala fondation ezaki chaque fois ya chaque fois na mona ivuma ba pa opesa na bangote yana baki ah to salaka vraiment ya Noël ezala vraiment obligé ba mama na biso ya Noël photo sunga bana wana ata liboso zara chaque mois twana opesa ba mama ba fufu to koki na biso lisute ma koki e koki vraiment te yango to koma opesa kaka hein mais ya décembre vraiment zaka ezalaka obligatoire na fondation e sengeli bana wana twana bana na bandako ba mama bana wana bana mingi ba kosa pe inane mwana li ata kulete mwana kosa pe ba tan belé aibi ata lolenga komela secrete mais bande konangai to lobi to sambelaka. Tolubi ete toebi nzambe na mokilo azali. Bandeko. Boni soki toebi nzambe na mokilo azali. Pone nito soutenir mboka na biso pete. Pourquoi to soutenir ba oba zaba feble te? Pourquoi to soutenir ba pauvre te? Bana ba pauvre, bana ba bola wana te bandeko na ngai. Yango mama Nick. Na oblige na ramoutou te. Na oblige ramoutou te. Fondation na ngai. Nana ba mama mingi to sola to seka na rin. Mais mwana fondation depuis banda. Deza fondation ne fongwa ma. Fondation zokende. Zokende. Deza deja. Bande comme on a pe mamu so a pesa na ta infratime to so la biso to se kanara parce que kokaba ezala galikabo ba oblige ka mutu te akabela nzambe ezala ka don bande konanga kokaba o ezali don o ya komona ke ya sepeli na ye ko ede lolenge ba papa na biso balata ka ba saper papa Hakim hein Hakim prince de Lausanne yoana ya yo yangwana Hakim alobi ye ako simba na fondation. Alata ka tumona papa Kim, presse de Lausanne, alata ka seplavi mama Nick. Ah, na roti ka fondation no boete. Pona lobara na bike bato bolata ka ba saper. Bino bolata ka, boka ni sape bana wana. Atoko uka ntabana atane loko wa muke. Tuzotala ba papa na biso, bazo suma ba blouson ya cher, hein. Ba blouson ba suma ba 5,000. Ba suma ten mabi loko ya cher. Ya wana meke ko kontakte bono biwa papa, e bino bozo lata. Me bozo mona te na mboka na biso. Bana bazola alibanda. Boka nisa. Soki vraiment boyebi nzambe na mokilo azalaka. Balobiko kabela nzambe ye wana mobola.
bana wana oyo bazali banda baola libanda tout pesa bango ata losote ata une fois na Noël bana wana bazanga ba mama bazanga ba papa ndeko zolanda nga yo zali mama ya mwana wana yo zali ya papa ya mwana wana soko sombili mwana ta secret secret na Afrique na nakini hein kazi ya secret zo kute combien bande ko nga eza nango na valeur moko ba $6 hein bande ko nga soko suivre vraiment obi a lelo na lingi vraiment na Melissa ta bana 4 ba secret ndeko kaka yo lolenge esprit ya nzambe ko touche yo zana yo obligé te balobi soki yo bi ete molimo oza molimo na nzambe 4 na yo ovanjo bi ana kanisa ta bana wana fondation fondation bolimbi sanga fondation mamanik na RDC fondation ya yo na ngai ezaka fondation na ngai te eza fondation ya bana RDC nyonso ya bana kin nyonso oya sepeli ko ede ozana yo obligé te ezaka mutema no longe ko touche yo ede atana sika pambe ko sala bien bande ko na yena kota lisolo na ngai lisolo lelo na yeko bete la bino totali mama na biso aleli atindele biso ba audio na ye lolenga zole la mobali na ye ake iko koma na yaya ya kamaradi na ye. Boko yoka, lolenge nini mwasi oyo ake iko koma, mobali na ye ya mwasi oyo ake iko koma na yaya ya kamaradi na ye. Boko yoka bino moko, na rotela bino boyoka, ndeko na biso ya mwasi, lolenge azole lapona mobali na ye. Paske mama oyo bende kotika bana na ye. Epa ya kamaradi na ye bakoma ki on dirait famille boko yo kabino mona munoko na bino bande kona na zotia wete to yo the Bluetooth device is really too pale. The Bluetooth device is connected successfully toko yo kanga na bino toko tala nono la tsabino video ya ser oyo lolenge akeko bala na ser oyo mukolo leki ya ser oyo na fi o bazuye mobali bazalaki ba kamarade kamarade abi ete na muninga na ngana ke na ngana province me na tiki una ser na ngai baza bato eglise moko basambela kesika moko ngana na ngako takele lona utakela ngaba eglise te tozolo bela lolenge ser oyo azolela ye moko azolo bana munoko na yebo koyoka batiki na bana ebele ser oyo alobi bana na bande ko bota yaya oyo azaki a chaque fois ka pembeni na ye yaya ya kamarade na ye. Muninga na binga na kena na province, mena tike liyo, yaya na nga koza pembe na yo, po eta sungaka yo. Mebota la yaya oyo, asungaka kamaradi ya leki na ye, tiye komi ko sunga, tiye komi ko sunga na mobali na ye, ba ute ko bala na. Bande ko bota la, oyo mwasi, wana mtatinde biso ba video, ubo kota la bino mongo na otia. Oli bale, yaya mwabali. Yo nga zo bala. Azo bina. Wana zui mobali ya muninga. Yo ke lenge, mobali ya muninga lenge, mobali ya leki. Tozo kende bande kuna ngai. Siko boko yoka mokolo. Mokolo ya mobali azo loba. Lolenge ba vifwa kina seya o bazalaki. Azote la bino boyoka. Na te pause. Ba mama na nga boyoka oyo mokolo mobali oyo bazuye mobala bi lolenge nini se oyo mokolo a profiter na matata bazalaki nango na ndaku na ina mobali na ye ba mama e se oyo ndeko oyo azalaki na matata na mobali na ye ba ndeko confie pa nani pa ya yaye ya kamaradi na ye ba ndeko na nga to confie pa problème biso e pa nani
Ye a monike yaya, ya kamarade ne le kwa babande ko samba eglise, mwa zo konfye problem, ni yo sonoma tata. Porte d'entrée yanda kuna ye, yanda kuna ye, na mobali na ye. Alobi a mouta o konfye pa nepa yaya wa mukolo. Andima kite, se oyo, andima kite ke, azwaki se, azwaki kamarade, azwaki yaya kamarade na ye, on dire yaya na ye, lo lenge ba koli sabiso na Afrique. Na Afrique ba koli sabiso comme ça. Ye a yebite ke yaya wana. Na si mazana boule nini po na ye. Tozo kene bande kobo yoka. Na bande li bo yoka. Bazoli ensemble, bon mais ensemble. Ah mais ma plus banane, na ya boko la banane na ye. Botala ya ya kwa sali, wana mukolo mobali ya zoloba. Maman Valérie, il y a autant de combo na ye. Bande konanga ba monte mama oyo ku. Alobi moko ku ba monte ye. Ye tango zaki na yaya oyo. Yaya oyo pisika jeune fille o azobota. Ye mama soki Valérie. Uti na monoko ya mama na biso oyo tanga komba ya mbanda na ye. Mbando ya mukolo abotoli leki na ye. Mobali. Ye monaka lwa ah yaya kamara na ngake na province atikela ngana ya na ye. Ya na na koko confier na nyonso. Ako bota ba bebe na ye, yaya azawana, amemlake ba bebe, basambe la pe eglise moko, basaka bangono son sambla esika moko. Nzo kande lo lenga konfira, mobali nama yaya tozo kante, ya rope sa kimia, yaya ya rope sa kimia, yaya zo profite na yesusu, na mobali ya ndeko o benedict, fi o kombo na ye benedict. Muto ya boto liye mobali, o ataki motema ya na ye na kombo ya Valérie bandeko na nga. Yango, boyo kono bande kuna biso baboko la biso na Afrique hein na Afrique na tango akaleza ka ya ya camarade na ngaza lokwa ya na ngai tango yo sali bêtise ya ya vraiment biso na ba quartier na biso ba panda boko la biso ki ba ya ba quartier o sali moindre bêtise ya vraiment ko beta yo zo beta yo lo linga zo beta baleki na ye ponya ligi baleki ya quartier boza la bien éduqué boza la bien bande kona siko lo lenge fi oto ba bénédicte bénédicte ya kanisa na motu na ye. Lolenge ya zali, lolenge motema na ye zali, ya kanisa ki lolenge, ye ser osoro Valérie ya zala motema na, non bande konanga, combien na mile na biso to te ba confiance ba yaya ba kamarade, combien yo te konfiance, bota la koutu kamarade na ya saki acte auteur, kamarade na ye o akene na professeur saki acte auteur, ya kanisa lolenge ba zali ba kamarade ba mbale nandeko wana, o akene na province, a kanisa ke motema ya ndeko na kene na province, lo lenge pe motema ya ser oezali, me motema ya ser oezabongote, emba ndeko nanga. Eza na mingi, meme kutu ndeko na obote mama moko, papa moko, aza kapabla ko bete yo wabenga, bobenga radi, bolo balang moko boye. Muno komo kri mo obete, bolo barana ba ndeko nanga. Meme ndeko na obete yo mosinzo ye. A obete yo mosinzo, botala lo lenge benedict, babete ye mosinzo epa ya mokolo. Na monja lino ya monja kalezaki po yaya mukolo bala mwana mukezaki soni eh. Na monja siko nyo sezo salame. Na monja siko yubi a. Ye benedict. Oba yibye mobali. Atake yedika bi a. Yaya Valer. So yaya Valeria za mukolo. Jama kwa sala aktu. Wazoke lukolo yaya na ye. Me yaya wana. Ayaki kokota na ndaku wana. Weta detrui. Lulengi mama oya rubi mama benedict. Abia sana bane bele oba yibi mobali. Abi bana ebela za na bango lelo but atikali na bana na maboko andima kite yaya oya pesa ki confiance akosala ye comme ça yaya o basambe ak eglise moko andima kite yaya mokambi yaya o sero o yibi mobali mokambi monene ba matisi tellement ba grade na kat eglise mais bota la ute ko bala en plus na kat ali bala na video oyo a
Azo bwake la pe Benedict bambwake la bandeko na ngai. A bwake li Benedict bambwake la bandeko. So na te bino video obo yoka, na suka maloba nini, oyo na kata libala na lobi, bo yoka bino moro. Bo yoka ene na loba, obwake la Benedict bambwake la. Ibona yimta oyemba. Bo yoka na suka loba. Boyoka. Mama e babo ya yo esuaka. Bomoni? Babo ya yo esuaka. Yo zi mobali ya. Mobali ya leki na yo. Beli laki. Aza leki na nga. Leki na yo zi mobali. Webe mokile komi natango asuke. Ba mama il faut faire très attention. Ba nani ba mama obino bo waka mabala ba jeune fille. Bwe na kolota ba mama mokwa mikolo. Bozo tse na bandak. Mama na mokolo tango zo pesa ye respect. Ezo na batu mususu amona yo zo pesa ye respect. Azo mona longo zo pesa ye yaya. Ozo banga ye, ye azo mona ke ye aza na autorite, ya nyo sona katia vina yo, autorite na nyo sona katia ndaku na yo. Bote la mama na biso Benedict oye komelie, na ebi ete ba monsinzo oyo, e betama e bena komnote na biso, ba fiye bene ba lela. Eza pina ba petite fi mingi, eh? Ba bete pe monsinzo, na ba yana ba mga mikolo ba tia confiance. Petite fi yana ega na ndaku na yo, amona ka lo lenye yo zara na mobali na yo, ye zala nega mobali no. Ebi ba misuna monjo ba ndeko na mokili oyo. Mitema ya moko na moko lolenge ezali. Kukantate mutu wana zwa na ndako na onde konanga. Kukantate nukwa mwona kia simba ka Biblia sambe laka. Ye wana za mosantu. No. Na porti dantete mwuzu ptika porti moko wako fongwama. Ye ako kota. Bote lolenge ya ya o Valerie. Ndeko o Valerie lolenge akoti na via Benedict. Pourquoi? Soki ye Benedict azaki mayele. Soki Benedict azaki femme sage. Tanga mwona ki kamarade na ya ke ina ina province. Balinge ki kamarade na mwongi lingonzaka ye. Na kamarade na ye, jamais ki kamarade boko kota mutu mususu na bo kamarade te za la rate. Tango ya ye yo ki kamarade za ki adepa, so kota yasu na kata ki kamarade na bino ndengeni. Ya ye za ki rena fwa za ki kamarade na yo te. Ya ye za ki, ya ye ya kamarade na yo, akotika la ye ya kamarade na yo, jamais koko fongo la randaku na yo, po okoti sa ye ya kamarade wana. Bande kono bobi ki kamarade na yo tokuta na anango. Ki kamarade za abote ma fwe touche. Motema na ufwe tushe na ndeko wana. Po ite boku ma ba, ba confidence, boku ma kukonfie, boku ma kusola niyo, sofu kelke chose za la nakati. Kara ngulu ngulu te mwini ka mwitu afando wika kuma kamarade. Non! Benedict, azawaki na leki ya yaya wana abotole mobali. Me motema oyo Benedict azawaki na ngo. Ye mweza ki motema yaya oyo te. Benedict selo ya kantia ki lorenga na zui yaya oyo. Akoza ya malamu, ako konsolo ingai. Ndoka nazawaki lu. Yaya ya lu, akoti saki na vina ye. Lulene ni Benedict o ya fongola ki porte d'entrée. Benedict bane ko konfie vie privée na ye. Vie privée ya mbetu ba mama, combien? Toli ko konfie ba vie privée na biso bandaku. Tango zana problème na yo, bote la problème ya Benedict pa e bandaki. Amona ki yaya o mouta malam na konfie. Zoka ne tango yo zo konfie problème na yo, ezali point faible. Ya biso africain. Tango yo zo komile mbisa devant yaya wana. Ozi o vandisye. Yaya na ibisa yo. Oibi yaya pesi langa mobile na nga konsey. Aza yaya na yote. Aza yaya na yote. Wana atamu wakala. Bada yeku sasyo bolingo. Bolingo yaya mwninga za yaya na yome. Yi abi e. Afani na ibi ngungi ya. Abi a plasa bienga na kokota. Po na ko detruye. Bote alulenge diabla kota ka. Kaka bisu ba mama tofungo la kaba porte d'entre. Na banda kuna bisu pote diabla kota. Bote ala mama Benedict. Erre rasala ki. Akalisa ki yaya oyo. Lolenge motema neza lolenge kamarade naza la ki. Non. A confia ki ba problème n'est pas yaya oyo. A fomola ki vie privée na ba mwanda ba neko loba. Me yaya oyo asali nini? Abete mo sinzo. Yaya oyo asali nini? A yibi kaka mobali na ye. Ye Benedict abi a yaya église. To sambi la kesika moko. Aza mama mokambi. Ako sala ngote mama mokambi. Aza kunate eh. Mama mokambi ta mposa nzoto yaka. Yena batumisu posa nzoto soke ye eh. Aza na posa mokambi. Taza mutu eh. Aza mutu. Ye akotala te ipo a detrui. Ye yaya wana Benedict ya kina vina yo. Pour être à détruire vina yo. Botala, Benedict, yo zuni ba porte bandaki makelele andaku na yo. Makelele wata bandaki andaku no Benedict. Soko zaki femme sage, on nga wakota na andaku. Ote mabongo na se o bondeli nzambe na yo. Me Benedict, ozalaki na sagesse. Oke neko confie pa a se wana. Se o to confie ba problem, bande kono ba mama. Ba to biso to memela ba problem na biso, ba vie privée na biso. To yebi ba mo baza ba nani.
Tangu yo mama ozali komemela ndeko na vie privée ya ndako na yo. Ezo teke la ete. Ozo pesa ye dossier ya vie na yo pour te asala lo lenga lingi na vino ba mama nzamba mo na bino nzamba pambola bino. Ba mama bozo tia ba jem nzamba pambola bino ba mama na ngai. Combien na milieu mi sokola biso moto bi maba victime. Pe biso moto za pe ba zoba to ba fautif ba mama ya ko lo ba vie privée na biso. Yo ko lo ba nyonso ya ba ya mobali na yo. Botela tango kaka Benedict abandi ko lo ba vie privée na ye et pa ya ya ndeko o ya o amwasi. Pa ipe mobali pa kumiko yine plus fa ko to boli mwezo ngate. Il fallait yaya oyo. Le quoi Benedict a mona ki yaya oazo ki place en Zambé pour être à réconcilier bango. Yéwa sa kinin. A profiter na mobali kouta koumi konswa nisaye. Mobali a koumi kou yinaye nandakou. Après, porte d'entrée nan mama Benedict. Yé moko. A kabi mobali na ye et pa yaya o. Parce qu'il a taki confiance. Yé pa mama na yeko te ya. Combien to tara confiance pour moni moutouana ye nandakou na yo. On a bien été le quoi la sambe la ka. Et se gena te yaye confiance pour yende mta ou protéger nandakou na ma. A zan Zambé. Aza nzambe bandeko nanga. Bume na plaso tozo tika nzambe. Esika tukumi kotia bata mokili. Botala lolenge tozo zo baku na vina biso ba mama. Lisono ya mama Benedict ete ya yo nangai tozo landa bandeko nanga. Ete ya biso. To konfia kaba problem na biso ya bandaku na biso ya pa banani. Yo ndeko zo landa nga confiance na yo taka ya pa nanani. Eba mama nangai. Temu tono ya problem na ndaku na biso. Wana problem na mobali na yo. Bobu ndana problem na biyo mi bale. Pourquoi bata ba parrain? Ba mari tout monde appelle ba parrain soupe ba beta ba mosin toi hein. Mais pourquoi sous on a problème non sous on a maman na yo za vivre. Pourquoi on confie na maman ba ta yote? Et ba ndeko nanga. So moni ete oza na ya na yo moko ya pro ya na yo famille moko makila. Pourquoi problème non que ko confie on na ya na yo te pote a aider yo. So oza na cousine na yo oza na pourquoi que confie problème na yo te na ndeko moko ya famille. Pourquoi tu zwaka ba inconnu to confie ba problème na biso? Est-ce que ben inconnu to lo ba problème na biso? Bango ba koyede biso. Toute la mama ona bane bele atika na bana mama Benedict. Azo lela. Pari eza koningana. Mama Benedict atika na bana na maboko. Pwete yaya o ataki confiance. Yaya o ba neko tambola. Yaya o ba neko ke neglize moko azo ke loko la yana ye. Kaka yaya wana abeti emo sinzo. Bande konanga tote ya maka. Tote ya maka. Tango zana problem na yo mama na ngai. Kota na chambre na yo. Bonde li nzambe na yo. Apro bengi mobali na yo. Luba papa ta problème en moins grave lo lengi benga mobali na yo botia na mesa afin que bozwa solution à problème na bino mais tant moko za na kanda moko na inani a kanda moko pese bo pese moko comme ça yo tiena na kati troisième personne na komi na couple na bino nani o tie suki mama Valérie a komi troisième personne mais troisième personne a robeto mo sinzo te a beto mo sinzo na bo pete faute à nani a qui la faute mama na ngai Benedict esa faute na yo. O kabi mobali na yo, likolo zanga ki ko yeba mama na nga Benedict. Ba mama li solo o ete ya biso ba mame bele. Tango mama zana problem na ndako na koke ne ko konfi na yo, pa ya ben konite. Soko zana problem na yo, luka mama o ya bota yo, konfi na mama na yo. Po mama na yo ko pesa yo, konsey yo, kosunga yo. Po mama na yo zana intere ya mwana na epota za libala na ya zala bien. Bande ko to tika, ko konfi ba problem na biso ba koup na ben koni. Soko mouni yo kukano ko lo ba problem na yo a koup lete. O mono ko kana ko lobana mama na yote. O mono ko lobana ndeko a famille na yote. Mais loba e pa na nzambe te. Kote na chambre o loba yo moko se mie kutu boka bona mobali na yo. Mobali no ke ndasa la vie na ye. Yo boka ndosa la vie. Mais mama na nga o ta vraiment babe te o mon sinzo na kam, na e suki nde camarade ya na yo suki tolbanin. Na yaya ya camarade na yo bande ko na ndako. Wi bi ko sa lo su passe ko leka. Po ya wana tiki na mibali bazay pele ya age na ye. Mi bali ya nivou ne baza e bele. Ya wana tikra misu na itali na mobali. Ya moninga. Eh mama na ngai Benedict. Siko ki kamarad na yo. Nande kwa na kena profese koufi. Nana kwa miyango ya ya oyo. Paska zambu mama be. Weko kota na vina yo. Balubi te bande kwa na masuki. Ba kamarad yo tozwaka. Balubi te suki yo zona kamarad na yo. Fu fami nyo sa kamarad na yo. Ba kota na kikamaderi. Eh balubani. Kikamaderi na biso tozwaka. Ba kamarad yo tolokotaka. To koti sa ba famille tena kati. Ki ka nga za comme ça. Nga so na ami na ngai to vanda na biso bieto na problème te. Ami na so yambi bande ko benga mama ni ke. Ya ko kuta na bande ko na yaka te. Na yaka na ngai te. Po mama moko abete na so bi mama ni ke. Mama na no pesa na conseil chef fazo ite le mama mukolo. Abi conseil na opesa yo. So ki ozana camarade na yo ko linga te famille ya ba camarade no so. Ba kota na kati ya ki camarade na bino po ko beba.
Tozo mwana mimi na kikamarati ki jalousie zalaka. Ndeko mswa kota la yo, yo na kamarati botan bolara bien, aba yo poko oedaka kamarati wana. Yo poko pisa radio soupa kamarati wana. Omona jalousie eza partout bandeko nanga. Se mi ki kamarati na bino eza kaya de personne. Boko tsaka troisième personne te na kata ki kamarati. Nana zala comme ça. Na atakuto o ndeko ya kamarati nanga ye, wane za famille na bino. Nana okota na kata ya famille na bino te. Ki kamarati na biso eza de personne. Toko tsaka bandeko msusu te na kata. Eh bandeko nanga. Tala ndeko mosusu. Ndeko wabi mamani ki nana balinga ba tsaila e poison. Likono ni nabi pas kaza na kamarati moko. Eh mamani kamarati o tu lingana kama kasi ndeko na za haïtienne. Bali ngana katele mama kras na kamaradi na ye. Alubi mama ni ba umela na poto ba fana ba mbiye na kamaradi na ye. Meza ka yu kaka kamaradi na ye wana bengi saka leki na utaka friki. Auti so na Haiti. A ye kaka ko ya kaka ya prezante. Leki na matala o kamaradi na pire to zaka na ye tukumala kuba ndeko ba lalra pe sika moko. Abi pa yi probleme bandaki. Kamaradi ya kumiko yiba, leke kamaradi ya kuyiba biloko. Siko abi meba kamuni ye kome, kamaradi yi fale atala leki na ye. Kamaradi azobat a protéger les kinaye akomi ko swana na kamaradi ne wana ikomi ko swana abipon ni pona ndeko na ye o ayaki a sepela kina ki kamaradi na bangote abi kamaradi otu umela na ye tuzaka na biso bien mais tembo ka le kinaye otu na mboka na bangona Haiti tangwa ye kaka pa ki kamaradi bebaki ba ndeko na ngai ki kamaradi sou bosa des personnes aka des personnes troisième personne sou ka kote na ki kamaradi wane beba ka ba ndeko na ngai. Eh ben ndeko na ngai. Tout le temps ndeko o basaki na bango bien na muninga na mama Valérie tout son na histoire France. Mama Valérie zaki na bien na camarade na ba umela ke ki camarade na bango zaki bien. Mais bout la kaka yaya oyo kadia Pemba. Yaya oyo azo bina pe za leza moni azu mobali. Mais ba ndeko na suki li bala oyo mama Valérie. Mama Valérie sika ozali yo ka ngai. Suki mobali oyo. Amoni ete yake yi abosa na bana wana oyo bote bele bele. Mais un jour papa oyo ko regretter. Amoni ete mama oyo mokolo ya zui amoni ke moi si ya vine mama oya mukolo. Mama Valérie, vandanie, bonde la nzambe na yo. Papa oyo, ako zonge la yo. Wiba mibali batonda kate. Mibali balika ako touche la ba mama mibimbe. Namba mikolo, baliko meka ba gounyonso. Vraiment, histoire oye sungite. Bandeko obetra, mabala ba ninga ba mosinzo. To banga kanda ya nzambe. Balobi o tozo sala, mabete tozo sala awa. Toko futa pe awa na se, avayo kufa. Jugement est bandaka awa na se bandaka na likolo te tango yokufi nyonso esili ba mama oyo biso ba mama ba fi ba mama mikolo ba mama ya ba jeune fille bosala ba groupe eza mingi surtout na Belgique ba mama mingi ba boya mabala ba mama na mikolo basala ba groupe na bango po ba yiba ka mibali ya bato eza mingi surtout na Belgique basala ba clique wana ba mama mikolo ba lokwa ba jeune fille ya za faible po boke na ko yiba mibali ya ba jeune fille ya bato. Bande kwa nga ezo sungate. Na bino ba jen fibo ya mabala sika. Konsenga mamani kina opesa bino. Bo bate la mabala na bino. Bo koti sa ba mama mikolo na kata mabala na bino te. O yaya kartye. Yaya kartye opesa yelo kote. Yaya kartye suka na ba telefon. E suka atofunga la. Suka bi mobali na yo azali miso etara partout. Kanga porta ndaku na yo mamozo la ndangai. Yo azali sentinel oko proteje ndaku na yo. Ata problema mweza lolenge ni nandaku no mama na ngai ozo landa ngai yoko bate ya libala na yo. Kaka yo moko soko zano mwasi ya zoba. Ozano mwasi moko insensé oko panza. Oko, kaka yo mtoko be, oko benir libala na yo. Kaka yo mtoko bate ya libala na yo. Mutu moko te pasteur moko te kwa epo te proteje libala na yo. Bobele mtoko proteje libala na yo zali nzambe na likolo na yo moko mama. Nzambe pesa biso mayele na se. Mayele o nzambe pesa biso ndeko na nga mama Valérie. Tala na bane bele, otika na bane bele, mama na ngasuki, pardon, mama Benedicte, otika na bane bele. Mama Valérie a zobina, nepa komo kwa kilo ba jeton, eh. Tala zobina, na zuli bala boninga, eh. Ezo sa la eni chaud ni froid, eh. Pwa meza ni comme ça, eh. Na muta mabe yo kote eni. Muta mabe ya koko salo mabe, ya zomu na selo ye, asali bolamu. Ma, bato mabe baza comme ça, mama na ngayi. Tali bala no keyi, okumi kono, otika na bane bele, obi, oh, se oyo, ya oyo, abuko le nga bana, lele lo kumi mbanda na, eh. Alors au moins quoi que le wambo akela. Alors bien ceux qui ba boyi wa eswaka bandiko ezo sunga te ba acte wana. Kala yaya o yambaki. Yaya o fungula ki ndaku no. Yaya o zwa ki opesa ki motema. Ozo ki lokwa yana yo. Kala ye wana abete mo sinzo. Forte ezana ni. Ezana moko mama Benedicte. Ozo na forte po fungula ki ndaku no. Okanisa ki azali lolenge leke azana. Non. Mutu na mutana motema na ye.
biso nyonso tozala mitema moko te ndeko na nga ba mama bolandi nga ba jeune fille na biso boya mabala bo batela mabala na bino po ba makambo boye ekomela bino te ba jeune fille na biso oyo ozala mobali nokanga mobali na yo protéger libala na yo oh yaya moko aya kaka aza na place ola te lalisa eno te oh leloko na kolala na ndako naloba eh place na ndako na nga place eza te lalisa ya na hotel ba jeune fille na biso tolingi te tukaka ba biloko boye era na communauté na biso poisa na batu misusu baza ba esprit ba nyama bato na esprit mutu te po zupe mobali na yo eh akumkota mo baba na nipe akiko bala ye mobali ya muninga bali pe oboka pe ba mboka kela eh bande kona to banga nzambe to banga kana nzambe ba mama bolandinga ba papa to protéger mabala na biso ba papa pe eh ba papa papa oyo tri mwasi na yo poki ne kolanda mama wana mama wana eloko nini mama suki mama benedicta salaka yo te na ndako wana eh papa ba solo la kate suki oboti si mama na bane bele bele ba papa mingi ba osa ba ati moko ya ba ndeko na nga ba papa mingi ba mama na ngai to boite bana bazali ka ba uta ka panza me ba mama botika pe na singi mino pato botika obota bane bele bele ba obota so to tali bien ba mama mingi ba obota bane bele bele ba papa na na suka bazo boya ba mama wana ezo sunga te na suka yu papa boti mwesho na bane bele boboti ba na 5, 6, 7 apre omone so wa sili gupo wa boti boti bane bele me bana na yu papa za kiwe ptangu mwesho na zozo bazem papa me boza ki bino mbalete ena ndaku wana me tangu mwese kumiko zo bazem akumiko bota kobota bande kona nga penza ezo sa maminga basu baza na bane bele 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 kaka mibali wana bazo tika ba mamana ba charge moko tangu yu papa charge one fago me mango bino mibale bobota ki bana me otike okela na nini mamamu kwa mkolo ane na bana tangu suku tina ibite soka zana bana ubiya zana bana te okela nda ye siko charge na yo wana mo kumba na yo wana mo longo na yo sombo otike li mwasi na mama benedict asi potango ye moko mese kia bino mbale bobo itaki bana nwa papa ye vwame zo sungate tu banga kanda nzambe bande unosu bola ndinga nzamba mwona bino ba mama bobate mabana na bino yo mama yo zali sentinel o ozana fongola mama ozana fongola kokanga porta ndaku na yo ozana fongola yako fongola porta ndaku na yo ba mama bolandinga to bata mabana na biso nzamba mona bino nzamba mona bino nzamba pambo la bino ba bozana posa ko landa mama nik bo sabone na youtube atoli ba mama boko ko tape na tolo bela vie mama nik ba video na eza wana papa pi gang na pesi bino de gros bisous de gros bisous bye bye to passe ba journée malam na ba famille bye.